Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. CongoFrance.com. Note, mesdames et messieurs, merci encore une fois de plus de nous renouveler votre confiance. Nous voici encore chez vous, mesdames et messieurs, avec une autre actualité. Comme vous le savez bien, à Kinshasa, les choses continuent à bouger, hein. Vous tous qui êtes branchés, bien sûr, sur www.congofrance.com et tous les amis, bien sûr, de Franck Stemaï éparpillés à travers le monde. Merci, nous sommes encore venus chez vous, mesdames et messieurs, avec un autre invité, mais aussi un grand artiste qui n'est plus, bien sûr, à présenter. C'est un patron de son groupe. Bien sûr, ça fait beaucoup de temps qu'il a passé, bien sûr, chez nous, ici sur Congo France. Et aujourd'hui, on va bien sûr parler de beaucoup de choses concernant d'abord sa carrière en solo qui a commencé depuis beaucoup de temps et aussi son album qui continue bien sûr à tarder, bien sûr, depuis longtemps, encore de coups. Déjà, quelques-uns comprennent de qui, bien sûr, je parle. Voilà, on va discuter de cela, de son album Corps de coup, mais également de beaucoup de départs, bien sûr, qui continuent à se produire dans son groupe. C'est quoi la raison? Comme aujourd'hui, mesdames et messieurs, il a accepté de nous accorder cette interview, on va en parler avec lui parce qu'il est là à mes côtés. Lui, c'est qui, mesdames et messieurs? C'est le Mbingazor de tous les musiciens congolais. Il est beau, il est géant, il est castard. Et lui, bien sûr, c'est Didier Lacoste, Mpangi, Maïfoudre, beaucoup de noms, bien sûr, esprit supérieur. Donc, je ne sais pas, beaucoup. Aujourd'hui, c'est qui? Cantateur. Le Cantateur. Ça veut dire? Ouais, la force, quoi. C'est toujours la force. Toujours la force. Donc, déjà, moi, je commence par vous dire bonjour. Bonjour, mon frère. Bonjour à tout le monde qui nous suit sur Congo France. Talaka yo, Franck. Donc, c'était Maï Soraye de Photo Leka. Photo Leka. Po yo, batalaka danger na mboka na ngai. Merci. Donc, vraiment, bana poto tout bambota trop. Merci de vous connecté. Didier Lacoste, merci déjà d'accepter notre invitation. Tokobanda na mamba voyage. Beaucoup de temps osali na otamboli mwa mingi, ozalaki na poto te, okendaki Dubai, ozongi poto, oke Angola, ozongi poto, oke États-Unis, après oye Kinshasa. C'est presque une année, hein, une année et demie. Une année te, 7 Bah, 7 mois. Nasalaki 4 mois en Europe et puis nasali ba 3 mois de libanda. Alors, pourquoi nyonso wana ezalaki sur le plan professionnel ou encore bah, raison familiale? Réseau familial ezalaka mpe, professionnel mpe ezalaka. Mpona poto déjà, na Europe, réseau familial, c'est normal. À part wana, donc nga naza moto nasali trop na musique. Nakendaka kaka mpona kopa musique, naliaka nango na coopérateur, na coopérante, comme je peux dire. Nga asalaka ndule. Ah, ndule kaka. Didier Lacoste, je crois bien qu'on a prêt à répondre à l'invitation dans la question na biso nyonso parce que tozio Eleka mabe te. Te, mabe mpe ezalaka te. Mpo mosusu nakoloba te. Non, mais mabe ezala te parce que ezoconstruire la carrière na yo. Oyebi bafanatique no baza éparpillé à travers le monde. Osalela bango mosala ya bien, mais ça fait beaucoup de temps babini te, bayoki banzembo ya kitoko te, bamelo mpe ndenge moko olobaka, disque ewumi na studio. C'est quoi d'abord la raison? Parce que yango na foto bandela. Omoni, bastudio lelo ekoma nango ebele ya bayele, mais baqualité oyo balakosi basalelaka esenga ezwa mwa temps. Peuple oyo bolingaka biso, tokosala bino biloko mbangu mbangu te. Mpo so eza mabe, bo baye mpe Lacoste yango te, obaye mpe. Oui, mais temps mpe eleka te. Ah, mais non, bakoso te. Musique ana temps te. Musique période oyo ndula ebetamaka, motu to ayebi ke eza motu wana. Po biso oza baesprit supérieur, biso tozosala musique, yebaka esuka nango kaka bateva kini te. Yebaka Paris obina, osati mpena garçon neti Nikes, bayaka zongi mikolo, osati mpena ke no akoti na piste na mama José Dicre na koti, Cyril Ki na koti, patron lokola Meri Mukeba, papa Lamberto Fabina. Eza facile te. Ah, donc musique na biso eza na badimension ya badimension. Mpo so obeti na fête sikoyo, motu to atelemi. Épreuve nde toza na biso na retard nde olobi, mais babinaka yongola mpo wana yebisaka babiloko nango bazosala kaka o 2 semaines, 3 semaines ebungi naka yongola nini eleki. Benga mpesi na biso DJ ya immeuble mpo toza na kamba wa toki tobanda balance mpona concert. Apollos 22. Tuna ye ntango atiaka kaka yongola, bato babinaka te. Mon cher, il y a une chose: musique fabriquée ezali na musique oyo ya musique oyo etikalaka, oyo vie na nga jibe alobaka ba œuvre. Ba œuvre. Donc nga nabetaka musique te mpo na bato, non. Bamélomane na nga, bafanatique na nga, bozala calme, bokoyoka banzembo lokola Papi Business, Baudelaire Kuyena. Donc déjà nde toza wa moto azodistribue yango, Julien ali awa. Julien Kitenge. Miss Capro. Nde azodistribue yango, azwi yango déjà, azonga jeudi. So azongi, bana Poto déjà bakotala na bango. Donc tolobaka studio c'est sila, makambo to esila. Plein vidate, plein vidate. Mosu amodifie te. Nakomodifie na ngai mpo na bi ndenge bolingi tokende na système ya bino ya mbangu mbangu. Bokozwa mbangu mbangu, me bomela mpe mate chaque 3 mois. Bondo kozwa eloko mpo nga nazala bamatos tu na bacaméra na batu so binanga nasala clip sikoyo na kosala. Voilà, Sherikani, comment yoki manga yango wana Sherikani? Elingi eloba nini? Sharikani. Ah, Sharikani, elingi eloba nini? Wana eloko makasi bozolukaka, botunanga bakombo, botunanga musique. Te, malembe, ke tolobela Didier Lacoste awa te. Bon. Yambi leader ye moko. Esprit supérieur, hein. Ah, Sharikani. Kombo yaka nango, bapesaka nga na bato wana, bapesaki nga mpe kaka kombo nazwa, c'est bon. Mais sikoyo tala yango eleka oyo azalaki temps seke bien. Sikoyo tona ta le cantateur. Le cantateur. Ya deux fois te. Le plus fort, c'est ça. Ouais, oyebi kaka cantateur. Voilà, Didier Lacoste faut évoluer. Voilà, tolobela sikoyo actualité. Afin tokota na actualité mpenza oyo eza corps de coup, Didier Lacoste, en regardant la musique aussi, on est presque monde nakoloba ou moitié ya monde. Otali bato nde bazosala musique libanda na oyo ya biso na mboka, que peut dire Didier Lacoste na moment oyo nde tosola na yo? Yango moni nasali générique moko, pate eza nini, made in RDC, made in Consomo Congo. Consomo congolais. Oyo ndeko na nga Germain Kambinga azoloba, musique na biso eza bien, sauf nde bino bato bozosalela biso, bosala biso kaka bino nde botongaka biso, kaka bino nde bodiminaka biso, kaka bino nde boyelaka biso bapolémique. Eza façon moko boye bousculer bino mpe kosala mosala. Moto eza kopesa ye koyebisa ke non, yo fosala ndule, beta danger, zwa temps mpenza, préparé bien mpo toniata bayuma. So tozoloba consommons congolais, eza mpona mutu nyonso, mpona na art nanu. Yo na mosala na yo ozopesa nga valeur, nga mpe nazopesa yo valeur, mais ozosomba mpe musique na nga. Mais biso déjà awa musique na biso eza pirate, bacontrôle yango kutu te. De deux, bozopesa musique ya bapaya valeur, surtout ba DJ. De trois, même ata biso baartiste yango toza bamayele te, ndenge baloba bamisi bato pamba akobala basi. Mais lelo musique ya lelo eza su musique ya batata te. Ngai fali naza docteur mpo nakoma eti na deuxième grade na campus, mais tellement ezalaki kaka do na kata. Et puis j'ai fait un grand joueur comme mon fils Brahim, azobeta na Belgique, na équipe nationale Belgique, équipe nationale belge. Alandi lokola père na ye. Oyebi akoma nanga Tostao te, alobi nanga Tostao mpo nabeta na équipe ya Régis, ezo nabeta ntina stade avant kotuka Maniola. Donc ça veut dire que toza na babagage moko boye kochange musique ya lobi, musique ya lelo ya biso oyo. Alors yo na baninga nyonso bosala mosala, bopesa biso chance bakonsome biso na du vrai sens, surtout na mboka awa. Bambongo tozoloba mpo tosala promotion, on peut prendre ça ici au Congo. Yango moni ntango biso tozobima balibanda, tozomona bamayele wana ezosala biso mpasi. So tozongi epa na biso moko, vraiment les musiciens bazosouffrir. Alors niti tosala balolendo, hein? Mais wana mena tâche na yo te, Didier Lacoste. Soki nalandi yo bien, eya tâche mingimingi ya producteur, bamanager bazali. Yo za okoti studio, oyembi, opesi mpa baproducteur. Omoni ndenge directeur na ngai aza wana, et puis napesi Hervé Mavuzu na Poto, na Bruxelles, manager bakutana mpe na Julien. Soki mutu na dire na ngai mpe napesi bango mbote, soki mutu ozo se prendre en charge te, eza mpasi. Ngai moko na mosala na nga, faut nazwa yango en considération. Yo koloba na ngai eza devoir na ngai te. Pourquoi? Soki ngai nabongisi yango te, nda na kobongisa. Soki ngai nalobeli yango te, nda nalobela yango. Oui, mais olandela de loin, parce que opesa bandeko mpe mosusu mosala ma directeur awa. Ngai omoni ngai nalingaka bémission boye, bémission na musique na biso, développement mayele ezala su te. Ndenge bandeko na biso ya diaspora bazolanda surtout mpona internet boye, yo oyebi, yo oyebi biso badifficulté nini toza nango bamisie na Congo. Soki otuni nga question, Lacoste, outi libanda, remarque nini, ngai na oyebisa yo. C'était ça la question. Aux États-Unis, na local TV, babo olakisa biso. Non. Mais ils n'ont pas besoin de nous. Moto akozo te, musique na biso ebetaka kuna, ebetaka na bandako na biso, ebetaka na bandako na biso. Sans polémique, ata des clips afali vite fait monaki yango te. Ah, mais namoni yango te, namoni yango te na ndenge mabe te. Je te dis, ah, ya ba Fally mpe masa, excuse mosusu bamoni. Non, na ndenge normal na biso. La carrière, je te dis, omoni tobimisa musique na biso. Ebima musique moko te ya kolandalanda. Tobisa musique na biso ke ba responsable. Biso toza trois te peut-être na génération eza masta ndenge otangi bangai oyo nde tokenda kobunda koleka na baémission na batelevizio mindele. Toluka kaka baporte mpo tobimisa lokola baeffort bavie na biso bokulu basala bavie Kofi bani bawera bajibe bani. Alors bino bacongolais nde na tuna otunanga bino nde bacongolais fo botya biso maboko, botya biso bamoyen po tosauve culture. Nayebi te soki ozo comprendre. Alors tant tokendaka mabanga, tant tokendaka libanda, tozala mposa toleka na baécran na bango, tozala mposa nini bango balela nde bandule na bango. Mais bino lelo ekoma bino awa na C'est Kisasa. un problème par rapport à langue oyo bacomprenaka. Aza kuna ntina kutu oyoka langue na bino te. Non, on ne dit pas ça. Mais je te jure. La musique n'a pas de frontières, disait Lacoste. Olobi bien, biso tondo obina Michael Jackson, tondo oyoka ete tondo osango na plaisir. Mais oyo ekomi lelo culture ya moto ekomi etikali ya ye, bakomi nde na posa eloko nango basalaka wana ezala kaka. Donc bayebi ke soki bokotisi eloko ya baninga ekotufe na biso moko, bandeko na biso bamusicien a bakolela. Mais c'est pas chez nous ici au Congo. Ya biso ezali ndenge nini? Yo ofandaka bosalaka ndule, mais soki omoni bapeti wana babeti wana baye onéglige wanga frère na osi bapeti wana valeur. Basystème mpe mingi ezalaka, oui. Batika na sisede na loba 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 loba. Non, système mpe mingi ezalaka entre bino d'abord bamusicien, parce que je pense pas que mutu moko azali o mélomane moko bo alingaka Didier Lacoste aoya koétouffer. C'est entre vous d'abord. Libanda nayebi entre biso partout, même ata na bastates baswanaka peti bango nde babetaka musique koleka monde entier, baswanaka mpe. Toloba nde batalaka, toloba nde côté intérêt musical, intérêt ya bamusicien ya Congo. Vous privilégiez na bango moko nano. Biso kutu nde toza tozwaka ata balaka basokodo yango te. Chance toza mamambo ya sasem bo bapeti na biso bazofâcher mpo nani po bazwa eloko te te. Bozelanga sikoyo leader napesa yo, mais nzoka nde ndulongo na kini toolia te, efutaka te. Moke moke ekota Didier Lacoste, parce que déjà mpe koyebisaka te badisque tout Lacoste atekaka te. Lacoste atekaka quand même, parce que lelo oyo disque ekotaka ntina barwanda partout, mais mo moke ozwaka wana partage na bandeko mpe yango bazofâcher. Kota na Rwanda ngo nde nini? Nalanga kota na Rwanda, botika kotanga bamboka na boloba kutu bo na Lubumbashi kuna, nayebi moto akotisa yango te, niveau bayibaka nga. Donc nazoyebisa yo, tellement kaka tolingi bulongo yango, tocontinue soki te nde totika. Voilà. C'est ça. On va évoluer, Didier Lacoste. Merci beaucoup déjà à notre boss Didier Dipumba qui nous a donné l'opportunité bien sûr de nous exprimer comme ça. Papa Najo c'est Dipumba, merci. Également au manager Junior Bookson Bukasa Ampero. Voilà, on est ensemble déjà à Kinshasa et tous les partenaires également Diamunda Golding. Pourquoi pas aussi le boss Mambote. Affaire sociale, œuvre sociale, c'est-à-dire que boss Mambote ye pena côté kuna alingaka te moto asouffrir esalaka bien ya mbangu. Ils sont donc bango baza partenaire na biso direct oyo batutu na Congo France pour que mambo ekende bien. Ashirika ningi bana lelo sur la calme comme on les catateurs, hein, les catateurs. On a ngi tosola sikoyo makambo ya musique pena avant tokota mambo ya yo moko. Lelo bon, ntango ozoloba boye bana bayokaka biso te, ongo boloba nini? Toteka musique na Congo awa, tosalaka ndenge nini to ndenge? Nazalaki na Braza dernièrement. Biso kala toyaki très sollicité na Braza, mais jour bayoka bamusique na biso koma obeta trop, basala tout, bayebisa babiloko tout roga tomona elamba lokola na tata mobiti sala bosabo oyoka beta yango okoma na Braza. Mpe lelo bakoma kobina bazo na ntina bandula Congo te, ya Kinshasa te, disons eza nango. Mais mpona temps moko, mais base ya makambo eza bango. Biso na babrasserie awa balingi komona biso bamusicien na bango, bango baza kaka na 2 3 musiciens, mais nzoka nde ngai naza mpe na brasserie. Mais nazoloba mpe mpona bato mosusu, ngai mpe na brasserie na sinia tokopera na bango, mais eza teke na ndenge ya sentiment ebo bajeune oyo baa na nsima ebo bango mosusu baosala. C'est pour cela, pour te dire que la plupart ya bato tout oyo toza na bango toza se retrouver te. Dieu est grand, biso mosusu tozwa chance, toke bapoto na bawera, tose retrouve na bamikanda poto, tozomona mpe la tozomona mpe bachance ya bachaîne na libanda. Ebongo baoyo baza nango te, yango nazoba en général ke musique na biso ndenge otuninga mpona libanda eza te. Bapeti wana bazobeta na banigéria na kanda na bango bafonduliste. Alors, solution à nini? Piste de solution, pardon. Source de piste de solution oyo tokozwa par rapport à wana. Il faut pesa biso la fond de FPI. promotion, fonds de promotion fo ezala. Ngai Lacoste nazwi fond, nasala bamatos, naotravaille, nazwi mbongo, nake nasali promotion na batv wana. Yango na biso na batv États-Unis, baza na posa mlanga na nga, bazwa mbongo na nga, balakisa image na nga. Le reste kuna bakoyoka na bango lingala te. Soki na biso crime babini ti bango kayungula babini neti mikolo ya mombenga, nazwi yo te, olobaki tro, nazwi yo te. Musique ya boye so obetango nanu te. Oh, wana biloko ya sika na corps de coup. Ngai Didier Lacoste, mais tozosala biloko ya sika, mais bato tozosepela, mais bon, tokolobela yango te donc. Voilà. Didier Lacoste est avec nous, mesdames et messieurs, vous nous suivez à travers le monde. Soyez vraiment connectés, surtout bana Jobourg. Naza koya, Didier Lacoste yeyo. Hein, Didier Chombo, petit Jésus. Yebi moto ambongo kuna. Pesanga bango. Nana Didier Chombo kaka, petit Jésus. Oye kuna black te. Ah, yo mpena nayebi, oyeba bato mbongo te, namoni oyeba yango te. Didier Chombo blague te. Mpona yebi na santadi nati lokola akendaka sentir nga moko déjà na ndenge bakini na osentir dem si video contredire nga te. Ça va, wana vi na yo, mais moto mbongo mpena ya solo ya Kayembe Shetemba. Yo vi tokoboya te, ye aza déjà, mais bato oyo sikoyo lelo ba yo makambo ya solo, toyisoma masolo. Omoni bino boza bajournaliste, bino oza bajournaliste, faut pa bakoma bafanatique. Bo bajournaliste kokoma fanatique te. Moto ya mbongo so eza docteur Songa Bao, moto ya mbongo so eza Eric Tela, petit nanga Shiga ayebi. Okutani na Oscar Chibango, okutani na Oscar Chibango? Nanu te, Oscar Chibango. Naopesa yo numéro na ye, naopesa su numéro ya Joel Chibango, ndeko na ye. So omonani na bango, oyebisi petit nanga mo Shiga Zolozolo. Shiga Zolozolo. Shiga amema yo epai ya bavrai petit to bana mbongo bakati mbiye ye. Donc afanda na mondele, so okutene ozanga 10 000 $ te. Tikoloba boye. Samba, oyebi ye. Le catateur, toke malemi. Est ce que pena mambolo bona raison ozoyeba mambolo? Makambo nazoyebi biso, tuna Patrik Mafungu ayebisa, tuna même nati lokola auti kuna koyebisa. Oke mboka wana, soki okutani na petite moko yafu aza mystique, soki okutani na Pélagie Masamba, soki okutani, mais yo ozoke ntanga moto akoyamba na nini? Didier Chombo, est ce que pena lobi lundi Didier Lacoste akosentir te pena ata mwa 5000 mombo atia ata carburant vite fait? Mais namonoko mobebisa ngai na ntina mbongo na ye te, ngai nayebi ye te. Ngai na obeso nde bato ya mbongo ya solo. Ah, bato solo eza émission na ngai. Merci beaucoup, Didier Lacoste. On va continuer. C'est lui qui est donc à l'honneur. C'est notre invité d'aujourd'hui, le catateur Didier Lacoste. Tout le monde est là. Ngi lelo oyo parce que na na savoir faire na yo, savoir faire na yo, ba développement ya ba idée na yo et ça la biso bien, surtout pour la musique à Congo. Aujourd'hui, les bandes na ngo tout le ba to na valeur te parce que biso moko toujours ko développer ba esprit na biso te. Didier Lacoste. Lelo oyo ozali patron ya orchestre na yo, tout comme ba patron musu ya ba orchestre. Musique lelo ozokomi focaliser plus na babêtise, focaliser plus na bapolémique, tout ça, mais en soi toza consommer te kobanda na mboka na biso moko et puis na bapays limitrophe ya mboka na biso. Yango natonaki question: quelle est la piste de solution à part FPI ndenge bapesa biso bambongo? Mais entre biso na bacongolais awa, tokosala nini? Parce que bino moko nano boyokanaka te. Tokosala nini pour que tolutte contre piraterie, contre biloko nyonso tangitangi mabe awa? Mon cher, je te dis, musicien congolais soki matolo ta ovivre te, comment est-ce qu'il va aller faire la promotion pour bobimisa source ya musique oyo eza travail? Travail na biso soki emonani na bamoyen oyo ekoki komonisa travail wana na miso ya bato, c'est ça la solution. Kopesa musicien moko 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 te mbongo kaka quand même, Didier Lacoste. Ngai nazoloba te. Tozala uni quand même. Nalobi te ke bapesa musicien mbongo. Nalobi, omoni biso bato tona basociété, on peut prendre des crédits mpo tozongisela leta na biso lobi ndenge bato to bazwaka na bamboka mopaya. À partir ya mbongo wana, tokoki esala promotion ya baœuvre toza nango. So tosala yango ata 5, 7, ata 10, omona yo moko solution. Osala démarche yango neti yo nozopesa idée boye, osala démarche moko ya ndenge wana? Ngai naza na temps te koloba. Ngai naza mutu oyo nazopesa idée na ngai na motu. Notuni ndenge nini musique eza toujours bloqué, ndenge nini. Ngai yango nalobi na idée na ngai, mais bato tu batalaka baémission, bakotala, bakomona. Et puis normalement lelo démarche epa na ministre na biso ya culture, asola ndeko na biso te. Namoni mpe ve Verkis azongi. Azongi Sokoda. Asalanga vv, peut-être ayebi ne biso te. Biso te bapana toye batravaille na bato, mais ndenge batravaillaka ndeni toyokela yango, ozomona. Donc tu wana tokoloba te, topemi kaka, totela bino kaka, mais totala kaka. Didier Lacoste, le catateur, on va continuer maintenant. Tout le membre orchestre na Didier Lacoste. Aujourd'hui, okenda 7 mois libanda, otika orchestre awa, beaucoup de départ. Normalement, en tant que mission, ba longwe, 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 longwe. Ba longwa. Bato balongwaka na bango, même sikoyo bakolongwa. Nga nde kolo mouvement. Okende kotiki bango. Site pa nabeti, nakoti na mai, nabimi, nabini, nayembi, mokili esepeli. Ozala yo moko te, yo moko obeta drum te, yo moko obeta guitare. Papa na ngai, ngai nakoyemba banda ntongo ti poka. Kotiaka motema na bato te. Nga Lacoste awa, ndenge naza boye, le cantateur, natiaka motema na motu te. Moi-même ya bafe na ngai jipe mpia na ngai, natelemaka na mai ya bougie na ngai, na bougie, natelema na mai ya miso na nga. Nga boya bo nakomi na suka, ebima na nga ata na ndoto, olobela nga liloba na ye suka. Nayembi mpe nabini mpe nabwaki. Omoni nga na mobali na okamwe, nakobeta le 24 na France. Nga moko nauti kobeta na Dubai, nga moko. Ozwika bamusicien kuna vite fait, bokangisi bango. Papa Ndula, lelo eza raka raka. Mais nako sikoyo, ntongo ozoloba boye, ça fait peur na bandeko bata biso na poto wana, baleki na bango, baneveux na baza ana bamusicien na yo. Quand tu dis ça, avantage. ça fait très mal. Non, baza na baavantage, faut pas dire ça. Bana baavantage na groupe ya Lacoste, groupe oyo esalaka succès, groupe oyo emonanaka, bana baavantage. Motu neti petit na ngai Iniesta akenda poto 2 semaines, bomona baimage, azokende susu. Donc ça veut dire baza na baavantage. Ministre na yo azalaka parfum d'hiver, moto alingaka mwa mingi boye, adefandaka ata osali ndenge nini. Grand chanteur, mona mokongo ye mpena. Donc chef d'orchestre abimisa cravate ya rouge matata poni. C'est mwa car ta mwa eloko moko boye. Omoni sikoyo, bino bolobaka makambo baka parfois asomba ndako, kende kotuna ndako na eza wapi. Non. Je te jure sur la tombe de mon père, omoni mingi boloba makambo oyo boye. Bakisako mpe trop d'idée Lacoste qui par bamusicien Naza na te. Temps okipe te musicien, ntango oza pembeni na Lacoste, ozolia mpo salaire yaka te, ozolia ndenge oza wana. Baorchestre tu ndenge eza, soki bafutaka bato basalaire nde bato balongwaka te. Banda baorchestre bafie na biso tu wana, ntina biso moko tofutamaka te na maison mère. Moto azokosa yo orchestre bato boye, rien, ata place bake wana, rien. Tout le monde osalaka, obeti matolo, obisumbi eloko na yo. Bino nde sikoyo so bozolandelela o Lacoste boye, Lacoste bozozonga nsima. Moi, eloko bamessage ta monsieur mosu okoyokaka te. Biso bajournal tosala médiation entre bango na yo. Ndeko na ngai, ya une chose, bamusicien, ndenge mpe na ngai Kofi alobaki, eza monde na baingrat, monde moko mystique. Yango mpe makambo mosusu tozoloba, moyen ndula ebima te mpona makambo wana, peut-être eza ndenge wana. Baleader bolekisi mpe. Baleader balekisi, baleader baseni. Par exemple, napesa exemple moko vite fait typique, animateur na yo osaleli ye, asaleli yo trop, abwaki banioma, abwaki biloko ebele awa, ebinisi mokili. Mais ipaye motu mo poto apesa ye mbongo ya car, osombela oya boye, lisolo ebetama te, Didier Lacoste. Naozela papi business masa na ngai awa, omona baniveau bacamarade. Omoni ngai nakamwaka bino bajournaliste mo, excuse nga Stemai, nayebisa yo baquestion botunaka, boyebaka te. Soki yo ozwi problème na mutu ne mosu aza camarade, moi je suis l'ami des ministres, moi je suis l'ami des ministres, donc naza sérieux. Mo ondima te ke musicien nalandaka mutu te, nalulaka mutu te. Il y a une chose, soki ozwi image na ngai ya 2007, otala ndenge bana yango bayaki, otala nde bakoma koloba, ocomprendre. Na temps orépondre te, mpo nga moko mpe nalongwa ndenge bokozwela, bozwela, bozwela. Faut toujours, suis toujours Lacoste. Et puis nde naloba bo, naloba ngo na nervosité, puisque ma carrière, c'est à moi, ya bato te. Nga asali trop na mboka oyo, nga na noko na playboy, donc ata babengango bafutilité, bamasolo pampam wana, nga na tala yango te. À vrai dire, na na noko na na tala yango te. Créer guerre. Guerre ya Tolanda baministère ya Ferre kuna, azofisi, bazopopolo ya kosakana te. Mais je dis, mais c'est quoi ça avec Lacoste? Est-ce nga bamusicien na nga basomba mituka te? Yo mona mituka bamusicien na nga te? Yo na bikende kasi lobi te, to parfois aza na ndako, talakisa ndako asomba. Papa na nga moto andimaka motu te. Ntango biso toyaki mpa bawera, tozalaki ya kokonda. Lelo peut-être bato neti 5 biso tondimaka bawera baza te. Bato nazoloba bamikuse bafingaki wera wate. Éducation eza bien te na makambo ya musique oyo. Ça, je te dis vrai, boulot biso oza nango, na éducation toza nango, yango esenga biso togarde calme. Nasala musique mpona niokola bato mitema te, nasala musique mpona sepelisa bato, tu comprends? Musique na ngai eza neti bapetite sœur na ngai, bajoli mosusu kai bazotala vie na bango ya oyo bazosepela. Basœur na biso na Suisse, sœur yo mama Emili Nzemba aotala, osepela, mais eza te mpona blesser bato, non, c'est pas de mon genre. Donc nyonso wana eza bango baaccusation moko fausse alors. Mais soki moto lelo azolakisa bacar, seka andimaki te na vie na ya kosomba car. Mais ovandaki mpano soki combien de temps, asombango te? Quelque part akomi kuna, aza reconnaissant. Olobake ngai, bango bamasele mosusu baleka, basomba baka, bomona ngo te. Soki yo banda kosomba te pa la côte, eya yo te. Esi ngai na ntango olobela makambo wana, yo loba makambo baka ba combien de voiture ngai nasomba na mboka oyo ti lelo naosomba, nauti Dubai te. Ah, bolobaka makambo wana te, ce sont des futilités de makambo boye. Excuse nga, excuse nga, nabenga yango, c'est trop banal, excusez-moi le terme. Nga afanda na nord, tala kaka na kolala yango na nord. Yo moko mpena osanti na Dieu. Toloba na makambo normal, mais c'est pas ça le travail, c'est pas ça le travail. Babeti awa ti esali 2 semaines, succès ndambo. Asalaki yango te na trace le deuxième. Ah, vraiment, namoni oloba nanga makambo bato, namoni totika émission. Non, même pas, ezaka lisolo. Masolo nanga, ozotuna nga te, ozotuna nga makambo bato mpe natika na nga, nakende na nga. Tika te, tosolola te. Eza kaka keno vite fait, makambo oyo ezocompliquer, oyo ezobebisa mpe musique na biso na kati. Il faut tomeka mpe kolongola bantu valeur. Nayebi te wana moto omonaka me nga namoni yango te, nayebi te. Sema tosolo masolo na ngako, tobeta wati, tobeta fo lobela yango. Ah, boko mosusu batrace mo biso toleka ba France 24. Talanga le 24 na TV5, papa, talanga. Déjà nalandelako de près. Ah, mais lakisaka bango makambo ezoba enga bato babanga ba TV Afrique, eh boma ba NTD e ba télévision locale. Ah, ngai Didier Lacoste, bamokomona promotion mbalo. Il s'appelle Didier Lacoste, mesdames et messieurs. Vous nous suivez en Angola. Merci beaucoup à Dona Monica na Luanda. Gilles Makaya. Le célèbre night club apeti na nga. Bato ya kala. Na DJ procureur. Eloko nde tozala DJ awa, oyebi komona nani? Pas jaloux. Pas Apocalypse 22. Na Apocalypse, pas, pas Louise. Eloko la nani, comment il s'appelle, DJ abokaka masa na ngai mpo mbeli moke balinga naloba mamba bato te. Vraiment, motuni nga na sepeli nango te, mais ezalaka bato ezoluka éclaircissement, parce que jusque là nga nayebi yo ozali quand même social na bato, tout ça. Nalinga so oleka na émission te mpo nakoya koloba boye. Rien à voir. Et puis nga émission eza ya polémique te, rien à voir. Justement, kotolongola bantu. Voilà, Didier Lacoste, tozo évolue na biso bien to peut-être masolo corps de coup. Didier Lacoste, bato baza impatient, bato baza impatient. Ça, nalingaka émission, nalingaka yo parce que mosala na yo, ntango osalaka disque, tobinaka, toyokaka mélopée. Sikoyo ntango ozowumisa biso bo Didier Lacoste, quand même nanga moko te. Je ne te pas là. Ntango na ye nalingaki nasala promotion balo ya makasi ya libanda. Bacontact. Nayaki na besoin musique yango ebima makasi mpo kisasi eza ya ngai. Nasi nafandisa, nabetaka trop, bomonaka nazala chaque jeudi na quai de marque. Bato poto bayaka lokola, donc neti baya na orchestre na nga, nandimi te. Ebele poto bazoluka oko. D'ailleurs bato na ngai ebele ba Alain Dynamo baza awa nafuna Didier. Donc je vais te dire que c'est le groupe oyo eza na Congo, efanda na siège ya jeune na génération na biso. Nyonso tous tosala, toza na posa promotion moko makasi mpo de façon ke esalamaka mosusu. Donc c'est ça le souci. Kermesse mpe ezalaki, baluki Didier Lacoste, obeti na Fikine, je crois deux fois, et après tomoni. Deux fois mpo nazalaki bena na posa yo moi bakermesse ndenge ezalaki wana, wala normal. Ngai na wana okendaka trop te mpo biso sa yango tozalaka na biso wana, eza place bato babetaka te, baprofite, bamonana. Tozalaki na préparation ya clip banini, donc tozalaki trop pris. Donc namoni ka baquestion otuni nga, vraiment bango bamoni mabe, baexcuse nga. Non, t'inquiète pas, donc toza na biso ensemble. Na télé te. C'est bon, c'est justement ntango ntango accordé biso, esali biso mpe bien Didier Lacoste. Mais ntango totala lelo en tout cas na musique congolaise, na bajeune, en tout cas presque bien nyonso bouti pas les rois de la forêt. Merci pour la reconnaissance, parce que reconnaître ye le temps que papa. Mais lelo oyo déjà doma nde tosola boye, leki na bino Fabregas okebeti na la Zamba, et puis abengisi baancien nyonso balongo na groupe Wenge Musique ya Maison Mère. Est ce que nga na koloba nini? Ozwi idée ngo ndeni? Non, falo tuna petit frère, falo tuna Fabregas. Nga te, nasepeli, nasepeli, sepeli. Reconnaissance lo wana esalaka biso bien. Non, nga naza na problème na motu te. Ngai nalingaka nango soki koloba makambo te. Nalobaki makambo oyo ndenge Wera bamankaki awa, bato bakomisa nga baguerre. Natika na ngai petit frère asala boulot ne bien, asala na ye. Nakoloba nini na makambo na ye? Akebete pa Wera, c'est bien, c'est bien. La Zamba eza ya ndako ya motu tout, c'est ça. Voilà, on attend bien sûr la sortie officielle de notre album Corps de Coup de Didier Lacoste. Boyebi que aza esprit supérieur. Oui, on lobelo. Ah, moto abengi yo, moto ya nsima, moto antaba te, moto abeki te, nga te. Ah, ah, On lobelo mo vite. Te, lem su le cantateur, moto akoti. Cantateur. Mais nga okota nga te po na te. Nga nalobeli te. Na bino biso. En tout cas, donc nayebi te, bomoni bino moko. Retourne na yo oyo eza émission, otuna question na micro mpo na émission. Ah, vraiment nayebi te. Donc wana totuna kaka, c'est pas grave. Muna azwila ngai ye vite fait. Bon, napesa micro. Merci beaucoup, merci chef. Mpo na nini bamusicien na yo bazolongwalongwa neti animateur oyo auti obwaka makasi, auti olongwa dernièrement? Batuni oyo yango nyonso tosolaki déjà, tomitunaka mpe libanda. Oyembaka bien, bien sûr, mais yeba mpe kobatela bamusicien. Pourquoi? Ok, merci. Ayeba kobatela, oyo babatela bamusicien. Tolingako makasi. Donc c'est un conseil. Tosienaka yo, tosienaka yo, tolingako makasi, mais batela mpe bamusicien. Ok. Merci pour le conseil, mon frère. On est vraiment ensemble. Merci pour l'intervention à notre émission. Ça nous fait du bien, je crois. Ça fait bien sûr la force, hein, d'un artiste musicien. Il faut public payer qu'on se manifester. Ça prouve que c'est un artiste aimé. Vous qui nous suivez à travers le monde, merci à vous de votre attention particulière. Oui. Orchestre so eza na succès te, balobelaka yango te. Orchestre so eza na succès, batiaka mo bambongo na mwa mike mike mpo bayiba bapion. Alors kita bango batravaille na kati ya groupe, bayebaka carrière eza kaka lelo te, yaka nde tobeti seke bien te, lobi mpe ezali. Soki bapesi yo mbongo mpo bakosa yo, yo okei. Nga nasani, je pas le temps na ocréer kaka. Créer kaka mosusu. Ndenge nasalaki kaka yo, ndenge mpe na kosala ndenge mikolo bapeti. Sikoyo bandi biso mo eloko moko. Bima na ye soso rouge abetisi mboko te, lobanga Lacoste te. Tokobina lisusu Didier Lacoste, tokokenda kimbonda wana to tokochange sikoyo style turo. Obike na phase oyo, keba, bokozwa mpe kinieta. Obiki nieta nabombango, kinieta rouge nabombango, me naobimisango na phase oyo. Kinieta rouge. Na biso bino nabomba baprise ebele, me naobeta ngo mbala oyo mpo moni force ya mutu ndenge kaka garçon chaîne frère na biso toloba balinganga emona na mosala, mais oyo naobeta toza nga na yo kaka. Merci beaucoup, Didier Lacoste. Donc nous continuons. Le temps bien sûr de dire aussi un grand bonjour. On a bato balinga biso à travers le monde. C'est sans le soutien. Tozate, merci beaucoup à Alain Dinamo, Papi Dambwana honorable na Belgique. Merci également donc à Fatou Miracle, la patronne. Merci beaucoup à toi. Ouais, patronne. Donc bambota trop ko nasepelaka na se nde asala mosala. Merci beaucoup, nous continuons. Donc merci beaucoup à Eric Panabiki Rouge également. Pourquoi pas aussi Tertio. Donc Mukumi qui nous suit depuis la Belgique aussi. Et puis nabosani PT, donc Noël Okito Black Dedon, mon ami personnel, donc oyebi na Londres otala biso Keno Mukena. Les garçons et Tindikiti toujours dans Londres, boza ebele, bo soutenir biso. Et pourquoi pas bien sûr selon Francis na Kentish Town. Donc vous avez wana en train de soutenir biso, pourquoi pas aussi merci beaucoup également Junior Bunsange Nzambe ya Australie, côté forme, côté marambutu, beauté, aspect kitoro makasi, motema bien sûr ya Oriana Makindu. Merci beaucoup donc Junior Bonsange. Pourquoi pas aussi, hein, donc celui qu'on appelle Patrick Bompongo. Merci beaucoup les jeunes millionnaires et puis Dadi Katalai, tout ça vraiment ensemble na bosani PT Makula blonde Matondo motema bien sûr il y a, hein, il y a donc motema bien sûr il y a Blaise Monga. Donc merci à toi, Blaise Monga. Et puis pourquoi pas aussi Veren Mawata, la fille à tatou otala biso avec beaucoup de plaisir. Et puis Didier Chombo Petit Josie, merci beaucoup à toi. Dem ces vidéos Patuchinemu toujours na Jobu wana naza koyeda kosala biso plaisir. Et puis na bosani te vie na ngai Minos de Londres, toza wana bien logé, kosala biso pe bien. Merci beaucoup à toi. Et puis Fernando Finda Abraham, merci beaucoup. Donc vie na ngai aussi donc Jojo Ngonda Imen, la taille avantageuse bien sûr. Et puis pourquoi pas Karine Ambroisie na Jolei, boza vraiment belé, bozotala biso avec beaucoup donc de plaisir. Voilà, nous continuons bien sûr avec Didier Lacoste, toza na biso awa avec beaucoup bien sûr de plaisir, sans vraiment et puis nabosani pe te bandeko tout oyo balingaka biso, bandeko ebele vraiment, boza ebele, boza ebele, botala biso avec beaucoup de plaisir, surtout na Luanda pe na Monica, merci beaucoup. Et puis na bino tout botala biso, bolingaka kosomba biso mpe kuna, Benita Dior la jolie, toujours na Angola, na bosani yo te, comme d'habitude eza kosala biso. Donc plaisir. Nous continuons avec Didier Lacoste. Qu'est-ce sikoyo vraiment tokomi na biso kokende bien et puis kochute na suka, ouais. Bato nayo comprendre kele mosusu aza moto ya baka mosusu, toyokanaka te quoi, mais problème nango te. Ngai tellement oyebika ngai naza le cantateur. Le cantateur. Nafrontaka nyonso. Olinga kombo mabe, le cantateur. Mais nafrontaka tout. Le feu, c'est le feu. Le feu, c'est le feu. Bomona yango, DJ Lo, petit na ngai, bambota trop. Naoya mpo tobeta tour wana kota Afrique, po déjà featuring moko fo esalama makasi. Ok, mikolo oyo, hein? Ah, yo olinga baprojet nanga, tika nga naloba ti yo mpe ngoboka bato Afrique du Sud. Te, les gars. Oyo bakangisaka bato, donc naloba. Cantateur. Mary Mukeba, bana poto, le feu, c'est le feu. Petit rouge azobwaka, bozala pese. Hein? Bato lokola babosodoma, boyoka banzembo na bango. Donc na comprendre que journaliste ayaki na bula bataka mosusu, mais eloko ya te, eloko ya te. Biso osalaka mpo peuple asepela et puis peuple ase retrouve. Bavrai chéri tout baya na Kine. Donc merci ndenge boti kozala na bandule na biso. Donc merci à trop bato lokola babijou, baladi nice, baebele, bayaki ebele. Mama Brigitte mpe ali azozonga lobi. Donc je salue Mambo Masiya, nokolandu mituri. Ngai nayemba, bango bayemba, totala nani koleka. Merci, naza koya. Le reste, c'est le feu, c'est le feu, moto na terrain. Kanda makasi boye poni? Non, non, nakanda te, naoloba kaka ti naza nde na concentration trop mikolo oyo. Maintenant nakanda te, naoloba kaka. Le reste, boulot nde moto koloba quoi, puisque ata olobi nga jaloux ya motu te. Napesaki mwa conseil awa na makambo awera awa, ekomelanga ngambo. Elobeli mpe conseil mpe kozala bien. Elobango Félix Wazekwa, elobeli nini? Olobeli ota mosusu, motu mosusu ekoleze ye, okobenga mpe moto na telefone. Yo oza journaliste aka mosusu, malgré tout toza ngana bapire, mais nao comprendre lelo te mpo bajournaliste bato bakoma. Ngai sikoyo neutre ya libela, ya libela. Bato Le cantateur ya libela. Bwaki bato na fandi, ngai nabi ye yo te. Muna Cédric ocomprendre leader. Ndi kotinda, mais Cédric, ça va? Omoni yo moko, toza na biso bien, bokotamboli mpe na kara malili, ozokende mpe na esengo. Toza na biso na problème ya mutu te, on fait seulement le travail. Mais population, bozala bavrai arbitre, botala baje nini ebetami pene efandi na baje nini ezoleka nango kaka ba 2 secondes, po baje ba 2 secondes ekomi bakosi bino kaka na TV na bino. Ndenge oloba TV na bino ngo komona ngo nde nayebi ko te. Na Congo France. Na Congo France bakosi bino, bakosi bino, après ebungi nango. Mais biso baœuvre efandaka, bokobina na bafete, bokobina na Château Rouge mpe balogisi la congolaise. Malolo bamota trop, ma sœur. Mais yo oza journaliste ya bafiti, tosi toti Malolo sofiti. Malolo akote na biso. Yo kutu ndenge otangi ekuta abi, ah, bajournaliste bafiti atangi nga, tocomprendre yo donc. Cantateur, tokomi biso na oshite, donc tokoki tozapela juste mwa nini. Bon, c'est Mary Mukeba, toza bien, kini eza nango bien. Toyaki mpe toniataki, hein. Vraiment, l'orchestre le plus sollicité, chaque semaine deux trois ndule. Tomaintenir kaka peut-être moi bamasolo moko ekosala bafit, mais déjà semaine okuna osentir le 24 na kozala na télévision na France o na oleka wana. Bamelomani tu balanda nga, balanda direct. Donc la coste. Mpe Congo France olanda yo kuna pour ke bazwa. Esala bien ndenge mpe bandeko na nga mosusu bazalaka na mpesi mpe ndeko na biso. Merci na mpe mabanga na ngai. Problème te. Na masa baministre, nabwakaka baministre. Oza l'honneur lelo. Nabwaki masa nango, omoni meuble Kamba, mon ami. Ma jolie. Eh, ma jolie Kamba, mama bana. Napesi Kone Malula, napesi Mamadou Aricho, oh, moto na bibi, mpo namoni bato mingi bazobwaka ye, mais nga mutu na ye mpena rasta na ye na nabwaki ye te. Abisinga na kosi ozobosana ngai na Lwanda seri wana nga bia. Namoni mare bibi ayambaka biso bien na palais, tala bitenga mona récupéré mutu na nga Mamadou Aricho, bambota trop. Emezola tozolia te ti sikoyo, tobosani te le ministre Germain Kambinga. Consommons congolais. Mais je suis, je te dis, je suis l'ami des ministres. Ah bon? Tala, un jour Lacoste pas na ba moi idée moi ça politique. Nga nazaka mpo na peuple, musicien ya peuple, baide kesana yo na biso. Nga naza musicien ya peuple. Napesi pa toleka directeur na nga oyo aza mayele mingi na badirecteur tout ya génération, moto aleki aza te. Napesi Directeur eh, chargé ya ya groupe na ba matos ma mutu Adolphe Mus nabengaki Adolphe Muzitu. Nalongola kombo nde Mansana na tia Muzitu po honneur ya vie na nga Muzitu, je lui salue honorable. Nabosani te, napesi mokonzi ya parlement vie na nga moko ya palais Aubin Minaku Idiofa oye. Bakonzi bana bandundu, mobali kitoko, kota na kati okoyoka bilengi. Napesi mais yo olukaki bato ya mbote te. Nazopesa. Mais yo opesaki bambote. Nga natieli yango micro, nalobi eloko te, lekata te. Consommons congolais, made in RDC. Générique nanga titre ezobima made in RDC. Yo weli kobwaka bato no kuna, nayebi te, peut-être olie te, ozela 5000 essence, mais ngam namemaki yo. Eh, napesi nani, napesi nani, comment il s'appelle, baza ebele. Napesi Nikes Bayaka mbote, masa na ngai oyebi. Bon retour. On reconnaît les bons amis dans les malheurs. Nayebi ke bato balobaki lobaki mpona Nikes, mais master akomi, azongi Panama moko te oyo asombaka forme na ndenge ya danger. Abengi nga biya, nazongi déjà, mais nasepela na reconnaissance. José Dicre nabenga nga na Nikes ya, nasepeli tayalaki di me soutenaki toujours. Merci masa na nga, ezalaka nde bongo na ntanga mpasi otie mpe moninga poa esalaka bien wana, masa na nga. Donc c'est bon, azongi Paris, bambota trop. Napesi baza ebele, nayesi bien na masa ministre. Ezotana yo. Napesi Bienvenu Liota. Njoli. Napesi Njoli mbote, masa. Environnement quoi. Ministre environnement. Napesi baza ebele. Ngai nazalaka na bato ya mbongo. Napesi Meri Mokeba, omoni société moko eza na Paris na France, nakotanga nkombo te mpo yalinga bato batanga nkombo ya société na ye te. Napesi ye mbote, nzembo ne mpe ezali. Napesi Bosto Doma, ministre ya transport, ministre ya transport Bosto Doma na France kuna. So nabengi ministre ya transport, akipaka makambo ya transport ya Didier Lacoste. Donc ye kote bakar koya kutu te, donc parking eyindaka. Ministre ya transport Bosto Doma, kolo bakar, napesi yo mbote. Riva Ngombo, ah, omoni makambo yango sikoyo ntina nini? Otanga bato nyonso peut-être Didier Lacoste. Mais non, oza Congo France, faut batika bato na ngai. Ok, ezotana yo. Ozwa Congo France nde Congo France soki elakisi yo, donc c'est que danger. Et puis ye atalamaka danger. Oyebi émission osala na Parfait Divin? Suka. Suka na émission. Yebisaka bachanteur nini na Congo na génération baleki? Kasi boye polémique, okomotinanga suka bachanteur ya bato. Bon, naboyi polémique, tobomi Parfait Divin petit. Notanga oyo okomi journaliste ya motu, moni yo moko ozotumbolanga Didier Lacoste. Bon, ça va, tobomi yango kasi. Toboma moto. Tobomi kasi, nga momo nalobaki yango. Yo moto banda yeko. Et puis ebike ngam na banda kopesa bacri, bakombo seke bien boma moto. Omoni nga na mobali na yo ndenge sikoyo nabengi ye mombenga, nazwi yo te, mokuse nazwi yo te, olobaki tolo, nazwi yo te, nazwi ye te. Misika boso obetango, elenga boso oyokango, omoni sikoyo ndenge bato balanda ye. Bakoma bato mpo nini? Nazwi yo te, misika boso obetango, ozosala boso beta nde kaka mpo na biso. Komba motu nini na tie? Moto obenga mokuse, bato bazo comprendre. Omoni nga nataki koma, omoni ke bino moko. Bato nde bacomprenaka facilement Didier Lacoste. Non, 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 faut tozala bato. Omoni ke yo nde moto oluka problème. Yoka problème ndeni? Meri moke bapekisanga koloba makambo, naloba yango su te. Olinga te oloba yango. Nzambe na ngai. Ntango olobi awa, ngai nabakisi kama. Nako rebobine mission te, totala kote wana. Maintenant comprendre yo te, namoni oyo oswanisa ngai. Les catateurs, donc c'est comme ça qu'ils s'appellent. Donc, on va se lever. Non, ok, ndene, continue. Non, mpo nga nazosilisi te, nazoloba ke Tout ça, l'émission na biso bien, tokomi koma na suka, les catateurs. Ça va, nga namoni olinga te, namoni ke oswanisa nde ngai, oza moto bafiti na comprendre yango kwa. Mais premier te, album ezobima, tokotala ngai na bino na naleki na équipe na bino na ngai. Naza journaliste. Ah, mais mpo ozokotela bango, ozokotela bango. Ah mais oui, ozokotela bango. Tokotela na biso les catateurs et puis mwa liloba moko ya suka, surtout mingimingi mwa melo mpe voi na tozwi yango te, toyoka. Na yo nde moto obebisi. Oyebisa ndeni na suka tozwi yango, okoti na Congo France na kati mwa kapele. Bon, promet. Yango générique na biso ya libela. Merci beaucoup en tout cas, moi je vous retrouve très prochainement, mesdames et messieurs, portez-vous bien. Ye nakobosana te, so nabosani na mibomi Mambo Masiya. Mambo Masiya. Ngombo. Bato na yo. So ozomona motu aza moto bapatron Mambo Masiya solution. Nazoya Paris, tokokutana, tokosolola, bokoyoka banzembo, tokotala ngai na bango nda naleki. Merci. Blaise Mongo oyoki te, Didier Lacoste ye Blaise, Didier tosisi te. Moi eloko mwa suka nga na otikelo plateau, osala mwa kapela vite fait, okoti biso Congo France, ye mikolo okoti biso Congo France na kati et puis toleki na biso vite fait. Merci à Mouna Cédric, donc artiste, mais côté prise de vie na réalisation aokende yango bien. Portez-vous bien, car chaque jour est une vie. Je vous retrouve très prochainement, mesdames et messieurs, dans un autre numéro. Au revoir. Chaque jour est une vie. Car chaque jour est une vie. Ah, merci. Merci beaucoup. Très intéressant. Merci beaucoup. Sikoyo nayeba nini ya kaloba ya sika. Congo France oyo, biso toleli, totali baimage, tomoni ba Frank Stemay. Nga Didier Lacoste, naza na Congo France en direct. Botala mwana mobali oyo atelema mbinga ya soin. Didier Lacoste, eh. Papa Brahame, Didier Lacoste na Congo France. Congo France oyo, elengi moyen te. Congo France oyo, image esukali. Congo France oyo, elengi moyen te. Nazwi yo te, olobaki trop, nazwi yo te. Musique ya boso obetango, eh. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com.